Kombo na ngai papa révérend Kizemoko Anité. Nazali évangéliste communal awa na commune na biso ya Makala. Matei na biso zalaki borné na kopwetola motema. Pamba te tomoni kolo Yesu na mbalane ya mibale. Alia botamela biso na lopoto mwindo. Ekozala mokolo ya mercredi le 25 mai. Oyo tobengi Noël. Yango wana po ete tozwa mapamboli pamba te papa dangenda balobaka na biso na likolo wana likolo ezalaka ya kofungwama. Nyonso tokosenga na kondima tokozwa yango. Nde yango wana tomonaki ete teme na biso ya lelo topetola mitema na biso oto ya mbankolo katikati na milimo na biso. Différence ezali te. Kolo Yesu ayaka na ntango ya Bayuda ye mpe alakaka epai ya Bayuda ete na kolongola likabo epai na bino na kotinda ngo na libota mosusu. Pamba te akendaki kuna na Bayuda me balingaki ete baniokoli ye kobeta ye bafimbu peti bake koboma ye na ekulusu. Yango wana na boyei na ye alobaki ete l'autorité de Dieu est parmi vous. Donc ntango présence ya kolo Yesu emonanaki elingi oloba ete bokonzi na Nzambe ekiti na Israele me bango bayebaki yango te batosaki mpe yango te. Yango wana alakaki bango lokola boboyi ngai nakozwa likambo na bino nakotina ngo na libota mosusu. Ntango elongwe kuna eye epai na bino mpe abakisi totangi na mokanda ya Luka chapitre 17 verset 34 à 35 alobi bino Yerusalemi mosala na bino koboya basali na Nzambe mpe kobongo baprofete oyo Nzambe atindelaka bino. Yango wana Nzambe akopesa bino mokongo. Yango wana mpe Yesu apesi bango mokongo atiki mwana te atiki mpe ndako te. Donc abandaki komilobela mpo na ye moko ete na kolongwa na ngawa mpo na libela bokomona nga liso te me na kokende na libota mosusu. Lelo biso bayindo tozwi chance na le 25 mai ya 1916 kolo Yesu amonani lisusu katikati na biso. Sali kolo Yesu mpo bilaka to makambo ya sali yango wana elakisi biso ete ye azali kolo Yesu. Makambo ebele oyo papa Mpuma Mbanza to papa Dalunga na kiangani asali makambo eza ebele me tokokoloba nyonso te. Soki tokeka na nkamba ntango bazali koluka po ete batonga mai ya nsima o beniti oyo tobengaka mai ya Jourdain to Silo oyo ezalaki kuna me ye epai na biso po alongolaki makambo nyonso aye na yango. Soki totali mpo batonga yango ezalaki lokola liziba bato bazali kokende bamaso bakotya boye babrike ekei babeto nyonso batiaki mpe ekei. Ntango bake komema sango epai ya papa Dalunga na kiangani alobi tokende. Ntango ye apesi libondeli esika wana tomoni mai ya nsima ezali mai ekabwanaki ndenge Moïse abetaka nzete na mai ya mer rouge ndenge ekabwanaki mpo bana Israeli batraverse ndenge mpe esalamaki na mai ya nsima. Ntango apesi libondeli espace ya mabele emonani mai etelemi kotoyo mai etelemi kotoyo bambisi mpe emonanaki ebele na esika wana. Nde yango wana bamboyo bazalaki na bamboka aux environs ya nkamba bazwaka bambisi mpe baliaki yango. Nde c'est ainsi que bamason basoki moye ya kotonga batongi ti na ndenge tomonaka lelo epai ya mibale ekabwani na oyo ya basi. Tala bilembo ya ndenge wana ezali elakisi biso ete ye azali Nzambe obutela mokili akokosala likambo ya ndenge wana te. Merci mama journaliste. Na Bayuda toyebi malamu ete tata na ye Joseph apesaki maboko epai ya tata na misala oyo ya ministeri kosala bibonga kosala bakiti mpe nyonso. Me na ntango na biso lokola asalaki mosala maboko na ntango wana awa mpe alakisi elembo mama mwilu atindaki ye na Mbanzangungu mpona koyekola mosala ya kuti to kozala tayer. Ayekolaki mpe ayebaki breve waneke na nkamba atongela mpe bato ebele bilamba mashini ne mpe eza ti lelo abandaki kotongela. Me lokola azalaki na mokumba ya kokengela nkamba nde papa Simon Kimbangu ayaki koyebisa mama mwilu ete yebisa na papa Mpuma Mbanza azonga na nkamba mpona kosala pamba te aza na mokumba ya monene. Setesike mama mwilu atindaki sango po bazwa ye aya kozonga na nkamba elusoleli ya sika. Donc azalaki couturier asalaki mosala ya maboko. Solo papa Dangenda loba boye na mokili mobimba eza na bato misatu oyo bazwa baptême. Totangi lokola toza na bato misatu oyo babotama na lisumu te. Totangi Adam, totangi Eve mpe totangi kolo Yesu. Mais eye komona na mpona nini kolo Yesu aye kozwa baptême? C'est parce que awuti na nzoto ya mutu. Bien que zeme ezalaki zeme ya molimo santu me lokola awutaki na nzoto ya Marie aza mutu esengeli babatise ye. Nde yango esalamaki bongo na ntango na biso mpe ntango na biso tokomi oyo lokola ye pa ye ndenge esalamaki na Bayuda esengeli mpe azwa baptême. Yango nemonani mondimi ya liboso
ya lingomba na biso azwaki baptême ezali papa Dialunga na Kiangani ezalaki na le 18 mai 1949 po papa Kisolokele na papa Diangenda bango bazalaki lokola bakangami bakendaki kuna na colonie scolaire ya Boma lokola bazalaki kuna na Boma lokola bazalaki lokola baumbu bainsistaki po ete bazwa baptême kuna na église catholique mpe bazwaki yango me ntango bazongaki na nkamba lokola papa Mamanza ye kolo lingomba oyo ainsistaki na bandeko na ye mibale bango mpe bayokaki mpe batosaki nde yango wana toyaki koyamba bango lokola basekoki na kati na lingomba na biso ya église Kimbangu do mondimi ya liboso na lingomba na biso ezali papa Dialunga na Kiangani kolo Yesu na mbalane ya mibale ye mondimi ya liboso oyo azwaki baptême na lingomba na beaucoup na mabongisi ya papa Simon Kimbangu ntango akangamaki na Mbanza Ngungu avant ke akende baechemine ntina Kinshasa mpe akende Lubumbashi na prison nakanisi sénégalais oyo azalaki machiniste akoti tre ezodemare te batuli ye Kimbangu olingi nini mundele akoti ameki ezodemare te alobi naza na posa ya mwasi na ngai na bana na ngai soki baye tosololi tosilisi posa na ngai esili nde train kodemare bakende kozwa nde ya partir na wana kabolaki ntango basolela mama mwilo mpe apesi charge ya mwana moko na parmi bango misatu nde papa Dialunga na elobamaki ete ya kobima na nkamba te azali mokengeli ya Yelusalemi nde papa Simon Kimbangu asalaki programme bongo me mokonzi ya lingomba ezali papa Diangenda leki na bango ya suka bango mpe bazalaki na discussion ata moko te pamba te tata asi abongisaki likambo wana bango bazalaki informe yango wana ntango tata Diangenda le 20 mai 1959 atiki mosala ya leta azwi ya lingomba na ordre ya tata na ye nde ye akomaki chef spirituel kasi na le 24 décembre po sikoyo tozwa personnalité juridique oyo ete tokobima libanda mpo tokana osambela lokola bangomba mosusu bakanisaki lokola papa Diangenda aza chef spirituel ye nde moto akosigne mokanda wana ale yango wana alobi te ngai te kolo lingomba ezali Fuma Mbanza ye alobi papa Fuma Mbanza ayaka yo mokonzi ya lingomba ndenge tata atika kende okende kosigne mikanda alobi te ngai sinatinga ngai ezalaki wana manzaka soso Kisolokele alobi atako ezali bongo charge eza ya yo kende kosigne na ndenge mpe akendaki kosigne mais ntango tozwi personnel juridique bamembre effectif bambuta ya ntango wana batali balobi te bapapa tokobenga bango bamvwala nde yango wana tobani obenga bango bamvwala kende balobi te na monene ya likambo oyo bapapa baza nango papa Diangenda azali chef spirituel papa Kisolokele premier chef spirituel adjoint papa Dialunga na deuxième chef spirituel adjoint mais lokola papa Kisolokele akei papa Diangenda akei yango wana nde papa Fuma Mbanza Dialunga na Kiangani aye kozwa bokonzi ya lingomba en tant que chef spirituel oyo akambaki biso ti baye kosala remise na papa Simon Kimbangu Kiangani tata molimo sa ngai kombo na nga mama Marceline Kisigela na Mawete na lingomba na batelo mpe chef de cellule elamba oyo tozasi ya programme de dirigeant kuna na dirigeant tozali balanga ntembo mpe nazali mama directrice na école de formation Noël elingi koloba mbotama nkolo Yesu abotamaka na bayuda kuna bayambaki ye abotamaki na libota ya mama Maria mpe papa Joseph kasi zemi wana ezalaki ya molimo sang ndenge bakoma yango na Luc 1:26 abotamaki me bamokili bayambaki ye te bandimelaki ye te nde ayaki kolaka bango lokola bolingi nga te okonzi na Nzambe ekolongwa na libota oyo ekokende na libota mosusu nde kuna tomonaki na Matthieu 21:43 nde nkolo alongwaki na bayuda ayaki kobotama na mbala mibale awa na Afrique na bato moyini donc tokotali yango na mbala mibale ayaki kobotama na kombo ya sika soki totali mokanda na Apocalypse chapitre 3 verset 12 ekomemeli biso epai ya okende kobotama na molongo akokoma kombo ya mboka tata na ye Yelusalemi ya sika mpe na kombo na ye ya sika
donc na mbotama na mibale akobengama lisusu yesu te akozala na kombo ya sika nde biso bakimbanise tosali barecherche kati na biblia toye komona kombo ne ya sika konkretement papa ya lungana nde soko otali yango na kati na bayuda kolo yesu abotamaka na mois de mai na mois de mai pamba te calendrier nzambe achangeaka yango uta babwimaka na avril na mois d'avril 4e mois alobaki na ordre ya nzambe bobana kotanga oyo ezali sanza na bino ya yambo donc 6e mois oyo ange akeyaki epa maria na Luc 21-26 donc 6e mois wana nde eza mois de septembre na calendrier na biso soko bandi mois de septembre si na mois de décembre ezali mbotama te donc 9e mois eyaki kokoma na mois de mai et puis mbotama ya kolo yesu na bayuda batemoin bazalaki pamba te abotamaki na ngonga recensement mpe na ndako ya bibwele yango wana na mbala mibale mokanda ya ebeleyo chapitre 9 verset 28 elobi ete na mbala mibale nakoya litu mpona masumu te me nakoya kotalela bato bakotalela nga na posa donc na deuxième fois na kombo ya sika papa ya lungana aye bato bakomprendre ye bakimbongise pamba te mokanda profete Esaïe aprofetiza yango na Esaïe 52 toko 13e à 15e verset ke akozala kitoko te donc mutu akolula ye te po ezatala ye me na ntango bayuda azalaki mondele azalaki na bote azalaki na mandefu suki ebele me mokanda mpe ya Esaïe elobi na mbala mibale akozala na suki te soki totali yango na Esaïe 7 verset 20 akokata mandefu kolo na mbala mibale soki otali su profete Esaïe alakisi biso na mbala mibale akobota akotika libota Esaïe 53 soki otali yango bana na premier verset na 10e et surtout maloba wana okomona yango na 10e verset ke polo akobota akotika libota yango wana polo na mokanda ya baloma chapitre 9 verset 29 kuna mokanda wana elobi ete soki kolo atikelaki biso bana te nde tokomi lokola Sodoma na Gomora donc elingi koloba nkolo yesu na ntango ya bayuda ayaka na mbala mibale kuna na bayuda abotaka te abalaka te me ntango aye na mbala ya mibale awa na Afrique na tata na ye tata molimo santo papa Simon Kimbangu nde abali aboti atiki mpe bana mwana ne oyo ya mobali ya liboso yeyo tata molimo santo papa Simon Kimbangu tiangani ye nde azokamba lingomba ye nde abondelaka mpona mokili mobimba mpo mokili ezala na kimia soki papa ya lungana atikaki liboto te nde pasi nde ezali na kati ya monde entier yango wana abengaka kolo solution bato nyonso bakoluka baya na nkamba onga kutu nayebi ya liboso nanu bikolo nyonso ezala bato balobaka français ezala anglais papa ya lungana azalaka ne kuna na mboka atanganeka école primaire mais oloba na anglais ye azozongisa réponse oloba na français ye azozongisa réponse azopesa réponse kaka na kisingombe bato oyo bazoyoka ye bazoyoka neti na anglais to na français ya mibale bikamwa onga mpe na yebi na nkamba mama moko azalaki kolamba bakwanga ntaba abeti ntaba wana loboko ekukani basurveillant bamonika ntaba ezoya kolela me nzoka azopesa message papa ya lungana azoyoka ntaba ye kofunda mama na kombo ya mama kuna na ngombe kinsuka oyo abuki ye lokolo nde atindaki basurveillant bokende kobenga mama intel aya kosejustifie baye kofunde na ntaba mama wana ntango aye bayebisi ye ntaba nde aye kofunda yo obuki ye lokolo alobi ya solo papa nabuki ye lokolo
tozali na liziba ya mai ya nsima exemple ya mibale basurveillant mosusu na ntango ya kala bameki kopeshe liziba wana mbisi bambisi papa de alunga na ntango azoleka bambisi na liziba oyo batikalaki babandi kolela tozalaki nombre autant me batata surveillant songolo mpakala aye kolongola baninga ate kolamba bango papa de alunga na aya abenga mpe surveillant wana ke bambisi ya mai eye kofunda yo okendaki kopeshe baninga si aye kofunda papa de alungana asali bikamwa oyo ndenge kolo yesu asalaka ke bamapa mitano mbisi mitatu na bana klase asala bamiracle oyo ezali ebele atindi bana klase na bilanga naka mwa bambisi domson misatu mwa bakwanga mitano baprofeser babude me papa ntango alobi ka bobondela kaka bokabola na bana klase babondela bakabola na bana klase biloko etikala ndenge miracle kuna na bayuda ndenge asalelaka yango batemoin bana klase oyo batangi na nkamba baza na baexemple ebele sur papa mwamba. Na semaine oyo tozali kokende le 25 mai ezali papa de alungana mwana mibale ya papa Simon Kimbangu ye moto abotamaki na date oyo le 25 mai ye azali kolo yesu na foi na biso bakimbangiso tobengi ete ye azali kolo yesu mpe abotamaki na date oyo ya le 25 mai fete na biso ezali fete moko monene mama jo biso abotamaki ya solo motuna wana ezalaka mpe komplike me kuna na bayuda abotamaka nanu mbala liboso ayaka na bayuda me ye mpe alobi ete kuna na Jean 14 alobi ete nakotindela bino mosungi mosusu ye akozala lokola ye sa signifie ete mutu lokola ye kolo yesu ye ayeli biso na loposo na biso ya bayini biso ibia oyo tobengi ete papa de alungwana ye wana ka kolo yesu oyo abotamaka na bayuda ye wana peka achange identité te na ntina ete kuna na bibilia tomoni ete ntango kolo yesu ya bayuda kuna amataki likolo ya ngomba amonaki Moïse amonaki Eli bayekoli batonaki ete Eli akoya ye lobi deja ayaki Jean Baptiste oyo bozomona ye wana Eli sasimbi ete kolo yesu ntango amataki likolo achange nzoto na ye mpe achange ye mpe alobi nakoya na kombo na ngai ya sika yango wana ye na kombo na ya sika aye na loposo mwindo ye wana papa de alungana mama wana ekobandisa biso te bayuda mpe bazalaki ndenge wana ntango kolo yesu abotamaka nano kuna mpe biso na théologie tolobaka ete la foi ne se discute pas foi moto aza na foi na ye ndenge azomona ndenge wana biso bakembangisi na foi na biso tolobi ete kolo yesu ye wana mpe date oyo abotamaki ezali le 25 mai ya solo kuna na bayuda abotamaka mais date oyo tomonaka le 25 décembre ezali date moko conventionnelle e biso baliboso te kende kuna baorthodoxe bango batie kombo ya mbotama ya kolo yesu le 26 janvier omoni toza bato ya liboso te tochange kombo wana e bango moko mpe na église chrétienne bayebi ete date wana eza date moko conventionnelle mais biso bakimbangi toza na baargument oyo ezopousse biso à dire que le 25 mai c'est la vraie date indiscutable et palpable à partir de la Bible toko discuter mais le 25 décembre eza na fondement moko biblique te ezali fête ya basoulage ezalaki fête moko boye mais bachrétien po ete base soustraire baboma bango te bango bakotaki na mokolo wana le 25 décembre sinon ezali date juste te date réelle te ya kolo yesu abotamaka na bayuda ezalaki le 25 mai e makambo ebele osait démontrer que date wana eza fausse mais date na biso la 25 mai en tout cas c'est la meilleure date parce qu'à partir du fondement biblique on peut démontrer noir sur blanc que date wana ezali le 25 mai mais na bayuda date le 25 décembre ezali te ezalaki date ya dieu soleil lokola balobi ete kolo yesu azali moi ya mokili aloba puze mpe esika wana balobi ete lokola bazwi mpe date wana bate le 25 décembre sino eza fausse date
la vraie date, c'est date le 25 mai. Merci. Maman, miracle belé. Nakozwaka moko po tosalaki une année avant toyekende na partie de théologie na Nkamba. Préfet azalaki na Nkamba azwaka baélève bakendaki na bilanga ya papa Kumambanda na ntini ete baélève wana bakende kosala. Papa Kumambanda promettre bango ete bosala bilanga na 12 heures na kotinda mutu po kotikala bino biloko ya kolia. Na 12 heures wana baélève basali plus de 100 élèves basali bilanga bamona 12 heures mutu aye kotikela bango biloko ya kolia. Mais ayeka na kwanga moko na biteni mitatu ya makayabu ndenge nini bakokabona bato ebele. Mais miracle esalamaka papa Kumambanda abondelaki bale kwanga wana bamorso etikali makayabu bamorso etikali wana ezali miracle moko monene. Eba miracle tokota meme mbotama na ye toyebi ete na l'an 1916 ntango abotami na congrès ya Nkamba babomaka nzoko. Eza significatif na biso bakongo eloko wana ezali très significatif. Banda pe période wana tomoni ete biso presque na Congo central toza na végétation moko presque basavane oui baforêt ezali me mingi te baéléphant ezalaka te. Mais ndenge nini éléphant wana aya kobotama te mpe ane wana mpe papa de Alungwana c'est très significatif. D'une façon théologique on peut démontrer que ya solo ye wana peka kolo yesu abotami kati na biso. Kolo yesu oyo asika mpe alekaki na baptiste mo tomoni kuna bayuda ya solo ntango akomi age na 33 ans. Kolo yesu ya bayuda akendaki na Jourdain mpe azwaki libatisi epai ya Jean Baptiste babatisaki ye mpe ndenge moko na bipa kolo yesu alobi ete akochange te akochange ka forme na ye ya nzoto akochange couleur na ya po me makambo nyonso oyo asalaki mpona bayuda mpe asali na biso awa na mboka na biso ya Congo. Processus nyonso ya kolo yesu bayuda oyo asalaka kino lelo biso mpe na lingomba na biso kolo yesu ya biso papa de Alungwana ye mpe asali makambo nyonso wana azwi bate makambo nyonso meme toke mosika tala église na biso église de Jésus-Christ église de Jésus-Christ la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Soko tolandi bien nani mutu asinyaki po ete lingomba na biso eyebana ezali papa de Alungwana na ntina nini ye kolo yesu lingomba na ye yango wana ye moko asinye parce que ete ye wana ka abotamaka kuna abotami lisusu lelo biso bakimbali tozala fiere soko oke na bible na théologie tolobaki meme kolo yesu oyo ya bayuda bandimaka ye te yango wana mama ndenge olobi ete tozala na biso na motema pasi eke o bamosusu bakondima te c'est logique bakondima te mpo na nini ndenge wana alobaki ete bino bokoyeba ye me bamosusu bakoyeba ye te biso bakendiki toyebi ye tozala fiere e todémontre kolo yesu oyo ya bayuda wana ezalaki 3 siècle mpo baloba ete azali mwana nzambe me biso tozali combien de siècle pas même 3 siècle apene tokomi na siècle moko ya pamba me toza na théologie na biso toza na pose na monde mpo toyebisa mokili ete biso mpe toza na fondement biblique yango wana ye wana makambo nyonso asalaki yango kasi oyo mpe ya biso kolo yesu abotami epai na biso mpe azosa e meme pape catholique toke mosika te pape catholique ye moko atémoigné que kolo yesu akobo na nord de l'Angola eza Congo ye wana mpe abotami bango bayebi na bango me baboya koloba me biso bakimbangi te toyebi ete ye wana kolo yesu abotameli biso.
discipline Kouakiadi. Ok, tozalaki wana toujours na ambiance na biso na kati ya paroisse ya Makala. Epai wapi ambiance mataki likolo mpona na ntina ya fete ya célébration ya Noël na biso oyo ekozala mokolo ya mercredi. Bafidèle kimbongiste nyonso bazali chauffe na ntina ete tozali kozela nkolo yesu abotamela biso spirituellement lisusu na kati ya mitema. Yose nazali kobenga bino bosabone massivement la chaîne na biso YouTube Kouakiadi TV et na internet Facebook Kouakiadi Net. Toza wana mpona koluka bainformation makambo nyonso ya lingomba makambo oyo etali lingomba toza wana juste mpona lingomba donc makambo oyo nyonso etali lingomba toza wana mpona bino tozali baserviteur na bino toyali koluka bainformation bipai wapi etali lingomba mpo toya koprésente biso yango bino yango plutôt bokozala desi te toza wana mpona bino eza ngai simple serviteur na bino Keren Njovu nasengi bino bozalaka bosabone massivement bokozala desi te à la prochaine